Caca ya molimo oyo atiki bonzambe ya bakoko na ye akokoma mowumbu ya libela. Yenge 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 bambuta mpe bayaya bino nyonso boza kolanda ngai na ngonga oyo ezali nga wa bino ndeko mwana eh, mbuta papa mpe moninga na bino mwana kongo mwana bilaka mwana buluzi eh, nde natelemeli bino lelo mpona kopesa bino matondo na mokolo monene oyo tozali na yango lelo. Ezalaki mayangani ya monene, ezalaki benda bika lelo mpona makambo mokolo ya Mfumu Kimbangu. Nde vraiment natondi botondi na baye banso basili kozala na biso elongo, na baye banso basili kobongisa mokolo yango mpo ete ekoka koleka na lolenge mpenza ya mpeve oyo ya lelo esalami. En tout cas vraiment napesi matondo mingi na bambuta nyonso na mokili mobimba epai bazali, bambuta mpe bayaya na baye babandaki nzela yango liboso, bambuta na biso, bambuta bampadi, bambuta ni mwana nsemi, bambuta eh, nkusu, bambuta mangongele, sans oublier epai ye azali. Vraiment napesi ye matondo mingi. Bayenge toza na ye mpe elongo kaka tozokoba kaka na mosala oyo eh, mpe oyo eyaki mpona bilaka mpe eh, bilembo ya bana oyo Mfumu Kimbangu atikaki. Nde biso nyonso toza sikoyo na nzela Kongo, toza kokoba mpena mosala yango kaka oyo bino bambuta bobandaki. Biso nyonso toza na kati ya nzela, tozali kokoba vraiment na ye mingi mpona kolobela te banostalgique, mais tozali kosenga na bango bakoka vraiment kozwa ntango ya kozonga na nzela, mpo ntango yango yango oyo batika kolekisa biso ntango mingi na kotikala kozala nostalgique ya makambo oyo bayebi te, eh, na makambo oyo bamona te, oyo bayoka mpe kutu te, ni ya tata na mwasi na bango, ni ya bakoko na bango eza na kati. Donc batika nostalgie wana. Ntango yango yango oyo baréalité nyonso ezomonana. Soki baza na motu ya kokanisa te, mais ata miso oyo baza komona, baobserve malamu mokili, batala ndenge nini mokili ezokende, bakoyebaka eta nini tokomi nango, signe nini toza nango, nzela nini oyo tokoki kolanda. Donc ezali ekozala esengo mingi soki biso nyonso bayindo tovandi pene esika moko, totelemi mpenza kaka mpona likambo oyo, na bambuta nyonso esika moko moko bazali, bazala lisanga, biso nyonso tosangana, tontwadisa mpena nzela oyo ya nzela Kongo, na oyo nyonso Mfumu Kimbangu atikelaki biso, na oyo nyonso bambuta bampadi batikaki kosala. Biso nyonso tozala na bomoko, tokobimisa mpe buku oyo ya biso oyo bayindo nyonso bakotanga, mpe tokozonga na nzela. Nde wana tokozwa lokumu mpe tokotonga Kongo ya sika oyo ekomonana, mpe moyindo akotelema koleka mokili mobimba. Nde napesi matondo mingi. Yango eloko esengeli na bato banso, na baoyo bafanatike oyo bazali kolanda nzambe nzambe nanu bazotia tembe na makambo ebele nyonso wana, ezalaka mpona intérêt ya mabonza. Po soki lelo balongoli mabonza na baeglise wana, baeglise wana ekufa, bapasteur wana bakozala su te. Mais bazomona mpasi kokende olukaka mosala ndenge biso baninga mosusu tozosala yango. Moni bavandela kope wana mpona kokanga moyindo mayele, mpona kopesa moyindo retard na makambo etali invention, technologie mpe eh, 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 science mpe politike na ye. Yango moni bango bavandika, balobaka na bango, bozelaka Yezu akoya, Yezu akoya. Yezu akoya te. Ata tozeli na ba 2000, ba 23 000 ans, soki combien, Yezu akotikala koyaka te. D'ailleurs principe eyali esika oyo amatelaki nde kote wana mpe akokitela, mpo kote amataka, bakoko na biso mpe bamonaka na bango ye te, bakosa bato boyeboye. Donc kote mpe amatela yango wana, kote akokitela kaka kaka nzete oyo bamatela yango bakitelaka. Donc soki bayeli yo lisolo kono bozela ye, ezali retard, ezali freinage ya mémoire. Oyeba kotya mayele no na mabele oyo Nzambe apesi yo te, na mabanga oyo ezali kosala mokili lelo okoka kotya yango te, na bapondo oyo biso tozali kolia lelo mpo sante ezala malamu, okotya wana te. Nde yango baza kokosa yo, Yesu akoya te. Kote mpe akoya, soki akoya, akoya kaka kote oyo amatelaka. Mais tozomona mundele azomata sanza, azokende likolo, amona ni kiti ya Moïse place avanda, amona ni kiti ya Yezu. Bakota bino ke il est assis à la droite du Père, mais mundele azomata ti kuna, azolukaluka partout, mai eza te, nini eza te, bakuri elaka mabanga, badiama, baor elaka te. Sikoyo ndenge nini bino bozozela ke ono il est assis à la droite de père? Ndenge bakitaka bayebisaka biso, ah, tomoni kiti ne kutu adeplasaki mwa moke, me tokuti kiti ezali, me bino bozososola te. Donc ezali mawa mingi. Moyindo, lamuka, lamuka mpenza, il est grand temps botika babuzoba wana. Ta tobandi nango banda bomwana, tokomba papa boye, tozokontinue kaka na buzoba wana, bazoyaka kokosa bino mpe bozo. En tout cas, vraiment, il est temps oyo nazobeta ntangwa mpenza, nazobeta mbela, bolamuka, bolamuka, mpo ngonga yango esi ekoki. Botika buzoba oyo, moyindo atelema, tozongela dignité na biso, tozongela bomoto na biso, mpe tozongela kotelema na lokumu nyonso. Tokozonga kaka na nzela Kongo, na nzela bakoko na biso. Nde yango nazolakisa bino ke tala mokili ndenge eza kochange. Boza kocomprendre te. Ntango mosusu bozokanisa na mitema, me mutu il faut mpe esala, mpo misu ezomona. Me soki misu ezomona, botala mokili ndenge ezochange. Ata na miso ya pamba ocomprendre signe nini toza nango. Tala lelo oyo bato oyo batie kimwasi mobali, mwasi mobali na mobali babalana, me bomoni yango mpe malamu, bozomona yango. Bana na biso tozobota, ata biso tolobi ke biso toza na coutume wana te, me bana bazobotama bazali awa, bazomona yango mpe na batv. Sikoyo yo koloba na bango nini? Me bango batia yango principe wana na Bible na bino, bayaki nango oyo bacolonisateur bayaki nango. Mpo nga nabenga yango eza enseignement ya colonial, donc eza enseignement, évangile ya colonisation. Na évangile wana oyo ya bacolonialiste bayaki nango ya colonisation, oyo ezwaki biso na bowumu, oyo bayaki nango, bakoma nini na kati? Ke na epoke moko boye, na mboka moko boye, soit disant Sodome soki na Bagomore, famille moko ezalaka wana, baza kobanga Nzambe, soki famille ya Liot, soki mpe ya Elioti oyo ya Wenge, soki mpe Lioti kaka. Donc nayebi te bakombo yango ezaka ya bango. Famille wana ezalaki kuna. Nzambe, lokola bango baza kobanga Nzambe, kasi na mboka wana mabe ekotaka mingi, kisodome na kigomore, donc kipede na kilesbienne ekotaki trop, bato bakoti fornication, corruption, kobomana. Nzambe oyo ya bango aya koyebisa famille wana ya Lioti wana, soki Lioti, aye koyebisa, alobi lokola mabe ekoti mingi awa, kisodomisation ekoti mingi, ale bino ngai nakobikisa bino, bino bobima na libota na yo mpo na kotumba mokili oyo. Me lelo ngai na oyo tozali awa na kati ya Angleterre, na kati ya London, le 17 juin oyo ewiti koleka, bazwaki décision légale ya loi oyo ya mariage civil ya bagay na balesbienne, baadopte yango mpenza. Bongo sikoyo lokola mboka oyo baadopte déjà kipede na kigay, na ntango wana Nzambe alobaki na famille wana ya Lioti, soit eza Lioti, bino bato kotanga Bible, babima na mboka wana. Bongo sikoyo lokola bango baadopte yango awa na mboka oyo, Nzambe oyo ya biso, oyo ya bakoko, Nzambe oyo ya biso ya tata Mpungu Tulendo, Nzambe ya Mpungu Tulendo, ayebisi biso nini mpona likambo oyo bango baadopte, mpona kipede oyo ekoti awa, ezobebisa sikomo? Azoyebisa biso nini? Tobima na mboka oyo to totikala na mboka oyo? Wana eza motuna ngai nazotuna bino bandeko, moko na moko esika koyoka ameka kososola, akanisa yango malamu. Po bati bakoti lipede, mabele bebi, satanisation ekoti. Sikoyo biso tozali awa na kati ya Angleterre, Nzambe oyo ya biso azoyebisa biso nini? Totikala awa lokola kipede ekoti, ou bien tozonga to abimisa biso, tozonga na Kongo na biso? Donc bopesa nge eyano na nsima mikolo, mpo tokoka koyeba makambo ndenge ekoti. Lokola bapanzi yango mpe mokili mobimba, mpo mokili kaka mabele nyonso ebeba. Donc bazali bato bazali kobundisa nde Nzambe, bango nde bazali kodétruire Nzambe. Esengeli na biso sikoyo tokangama na Nzambe na biso, tokangama na nzela Kongo na biso, po yango nde ezali nzela na biso ya bilaka ti tokokoma esika oyo bakoko na biso balakelaka biso, oyo bapeselelaka biso ke bana wana bakoya. Biso deja tosi toyaki, tosi tomonanaki na mokili, mpe toza kotambola kaka na kati ya nzela yango ya nzela Kongo. Nde wana tokozala na elonga, tokosepela elongo na bakoko na biso, tokokumisa bango mpe tokotia bango mpena likolo na esika oyo bastati nyonso ya mokili ezalaka, oyo peuple na peuple akumiselaka bakoko na ye. Soki totamboli awa, ngai na ye tokomona likolo ya bandako, omona bikeko ebele. ya bakoko na bango. Omona ata koko no moko batie ekeko na ye kuna te, koko no moko basambela ye kuna te. Yango tozotelemela lokola bana Belgique, bayeba mission nini baza nango. Mpo ngai na yo toza na mission, biso mpe toye awa, toyaki comme bamissionnaire ndenge bango bayaki na mission ya moyibi. Me biso toye na mission ya moyibi te, biso toye mpenza na mission. Sikoyo toyeba bato yango bien, toyeba ndenge nini bazali, eloko nini esali bango bakóma boye, babotola biso bokonzi oyo. Nde biso tokozwa sikoyo bokonzi yango oyo babotola biso. Toya tobotola sikoyo bokonzi na biso, tozonga nango. Baoyo bazali kuna esika bikeko na biso nyonso bakanga, batelema, bayeba kolandela bikeko ya mpo tokozala nango besoin, tozonga nango ntango yango ekoki. Oyo mwana nyonso ya Kongo ayeba mission na ye epai na epai ye azali. Donc toza mpena na mission monene oyo tokozwa yango, tokokangisa nyonso mpo tozonga nango na Kongo, mpo tokotonga nango Kongo ya sika. Donc biloko na biso ezali moto na moto esika azali. Bana Belgique, bolala te, mpo kuna nde esika mpena mitu ya bakoko na bino mosusu ekundama, mitu ya bambanda, mitu ya ba ya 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 ba ba, ba 5 noir oyo batiaka na cage, bakunda kuna, basalela bango bacimetière. Donc nyonso yango oyebaka boza na mission. Faut tozwa mikuwa na bango wana, tozonga nango. Bamusée na bango etondi na bikeko na biso. Esengeli bino boyeba moko na moko esika azali, toyeba ndenge nini tokozwa biloko. D'ailleurs, na Nations Unies, Mobutu atelema, aloba mpo na bikeko na biso. Histoire na biso ekoki kozala forge te sans que toyeba nature ya bikeko nyonso bango bakangaka. Etondi na Poto, na bamusée nyonso. Bazwaka combien de tonnes? Faut yeba combien de batonnes oyo ezwamaka na bikeko wana. Balobi biso bazoba, mais bikeko wana ti lelo ezali, et puis ezozalaka, eza mabaya, mais ezalaka kitoko ti lelo. Tala ya bango bazosala, ebukanaka nango lobi. So batiango kaka wana, elali libanda, ebebi. Mais biso, banda koko wana asala yango ti lelo, eza kaka intact, libaya wana eza kaka bien. Bongo yo ozoloba koko no aza zoba, mais fozala modi. Yo moto ozo kobenga bakoko bazo, ngai na yo toye, tosali nini lelo? Ngai na yo toye na monde moderne, tosala nini? Ata lipapa pamba yo osala, mais koko no asala bikeko, asali betoko, asali bainvention ya ndenge na ndenge, baeluku, bakalebase, bakopo, bakitikwala, balibonga. Yo ozobenga ezoba. Yo, ngai na yo toye, yo osali nini? Yo osali nini? Ata lipapa pamba osali yango, osali yango te. Ozolanda kaka Yesu akoya, un fanatique aveuglé, un nostalgique maudit. Ozolanda, ozopesa biso na mababe, oza kopesa biso na retard ya kosalisa bomoto na biso bayindo, ya komisalisa invention mpe technologie na biso, mpo biso mpe, ndeko, biso mpe tozali bato lokola bango. Bobanga mondele te, biso mpe tokoki kosala kaka soki tozongi na nzela ya Mfumu Kimbangu. Nde nzela wana biso tokotelema, mpe nzela wana nde ekolongisa moyindo mpe ekozongisa ye na lokumu na ye. Donc makambo oyo, boyina ngai te, ezali kaka bolamu. Ngai natelemi lelo, eza mpo na biso nyonso. Yo moto ozokoka te, tika baningo bazali kokoka, bakoka kotelema, basala, bapesa mpe nzela. Donc ezali kaka mpo na bolamu oyo ya biso nyonso bayindo, mpo soki makambo yango etelemi, ngai na yo mpe esengo ekozala. Nde natondi bino, napesi matondo mingi na baoyo nyonso bakolanda, bakoyoka message oyo esika bazali. Napesi matondo na bambuta oyo babandaki makambo oyo, mbuta na Bilukombo, ye nkosi ya Mbemba, ye azali kofungola biso nzela ya nzila Kongo, mpo te yango nde masuwa na biso tokozongela mpona kotonga Kongo ya sika. Napesi matondo na bambuta Bampadi, bambuta ne Mwana Nsemi, bambuta Nkusu, bambuta Mangongele. Epai yo ozali, toza na yo. Donc zala na mpeve wana. Natondi bino nde bana Kongo nyonso, bana bilaka, bana mvuluzi. Napesi bino, so nga nakomi awa, maloba na nga mpe esuki. Pesi bino matondo, ingeta. Indépendance physique tozuwa ye, etikali chacha ya molimo. Oyo atiki bonzambe ya bakoko na ye akoko.